Seigneur, amen, amen, amen. Amen, amen. Gloire à l'agneau de Dieu, kolo alola azwa lokumu, wa salibiso bolamu, ko sanception na tango oyo, kombo na ekumi samali kolo na nyonso, kombo ne sanjo mali kolo na nyonso, nzambe na bolingo, nzambe na nguya pe, nzambe na makasi nyonso, bien-aimé, to pousane sous la présence en nzambe na lola, pona ko tombo la kombo na ye, ko pesa ye ma sanjo li po abongi na yango, ko pesa le kumu nyonso po azali nzambe na biso, azan nzambe na elonga, nzambe na nguya, nzambe na makasi nyonso, oya pesa biso bomo na seko ezali kaka Yesu tika kombo na ye ekuma ma esanjolama au-dessus de tous les noms parce qu'il est notre Dieu nzambe alola akuma ma bien-aimé to bandiko sala prière na biso ya ouverture pour la gloire de notre Dieu nzambe to pambole lisusu na tango oyo to pesi yo merci yo bateli biso journée mombalelo Seigneur okomisi biso kino tango oyo nzambe un moment ke mingi ya bato bakana ki bakoma nzambe bakomi yango te bazo simili mo epai na yo na tango oyo nzambe babenga bibembe Seigneur kasi biso toza na bomoi to pesioni ni nzambe to futi eloko moko te Seigneur bolamu na esali kati na bomo na biso osangisi biso na presence na yo nzambe mabota nyonso papa na ngai tika bolamu na yo monisama ngolo na yo monisama bolingo na yo monisama lisusu nzambe na moment oyo na presence na yo mpona kotombola bosantu na yo oza nzambe likolo na nyonso okuma mape osanjo mali bien na libela na kombo na Yesu kombo na elonga netolobi amen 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 gloire à l'agneau de Dieu nzambe azama la makumi sama bien aimé to bandi ko tika tango na salo boko nzambe to komi ko bele na nzambe azala biso longo di debi jusqu'à la fin moli mo santo akamba biso to tambola non selon la chair mais to tambola selon l'esprit bola mo nzambe si ma bota nyonso bi pa nyonso to suli ko zwama banda ko nyonso o to za réuni na poko le lo bien aimé dans le Seigneur to so bonde la nzambe ete ami mon sama kat na bomo na biso lo boko na ye ezi pa biso to mo na nkembo ne po azali malamu azali nzambe bena biso to bonde la kombo na Yesu Kristo alléluia gloire à toi éternel notre Dieu le créateur du ciel et de la terre nzambe toza sous reconnaissant la tango liboso na yo kolo toye ko pambola toye ko tombola oza malamu Seigneur yawe nanga kuma ma sanjo la maliko na nyonso yawe netola mayo mobateli malamu yawe kumisa mayo mosungi malamu éternel notre Dieu nzambe to pesi yo merci pona bolamu na yo papa na nkembo to pesi yo merci pona bolingo na yo to pesi yo merci pona bomoko na yo nzambe na kati na bomo na biso éternel notre Dieu oza nzambe olekili ko na nyonso nzambe na makasi nyonso moyenge bene bayenge bene kimia pe sengwa mitema na biso nzambe to pousser na présence na yo kolo na ngai to pousser na présence na yo nzambe pona kulukelongi na c'est notre Dieu pona kotumbula bo santu na yo kotatola bolamu na yo kotemoine bo nzambe na yo papa olekili kolo na nyonso yawe na bibele soit loué soit béni Jésus tu es le maître de l'univers tu es le tout puissant tu es le créateur du ciel et de la terre nzambo azalo kolo ya zalité éternelle mon Dieu mon roi yango to pamboli kombo na yo yango to netoli yo nzambe ozamala mukati na bomo na biso opesa biso esengo ya koyeba bo nzambe na yo opesa biso esengo ya koyeba kosalela yo opesa biso esengo ya komata na présence na yo nkolo yango to pamboli yo Yesu Kristo okuma maliko na nyonso nzambe na bomoi nzambe na nguya pe nzambe na makasi nyonso esengo ya mitema na biso eliki ya bomo na biso ezali yo nzambe Yesu Masiya to pamboli yo Yesu tokumisi yo Yesu toye pai na yo toye koluka bolamu na yo nzambe bolingo na yo c'est notre Dieu et mon sama les sous-catabo mon abisso. Utilise-moi puissamment, c'est notre Dieu. Ce soir, mon Dieu, mourra devant ta face, ainsi que ton peuple, c'est notre Dieu. On t'a réuni na tango pour la gloire de ton nom Okonzi. Oza nzambe likona nyonso papa na lola. To tombo likombo na yo to kumisi yo. Mo santu ya ba santu nyonso. Eliki ya mitie manabiso. Esi onga bongo na biso ezali yo nzambe. Tika kombo na yo kuma ma esanjo la ma Yesu. Oze longa na biso papa. Yonde makasi na biso. Yonde likia na biso. Yonde sengo na biso nzambe. Mo susu loko na yo azalite Seigneur. Talatina to pusani ni boso na yo. Talatina to ye pay na yo c'est notre Dieu. Pona kotato la bo santu na yo. Kotato la bo nzambe na yo. Olekili kolo na nyonso eternel Dieu de gloire, nzambe na lola, nana kokani na yo, nana leki yo nzambe, azalite mon Dieu mon roi, azalite nzambe na nguya nyonso, azalite makasi ya mitema na biso, ezali yo mokonzi, ezali yo nzambe na nguya, ezali yo makasi ya mitema na biso, elonga bomo na biso ezali yo nzambe, yawe tika to tombola yo, yawe tika to kumisa yo, oza mosantu ya basantu, eliki ya mitema na biso, mosungi malamu nzambe, ezali yo Yesu, mosungi malamu papa na ngai, ezali yo Yesu Kristo papa, okuma mosanjolama,
pone tu na malikolo na nyonso oza nzambe wa bate la kabombo na biso yonde nzambe osimbi mitima na biso c'est notre Dieu tika totato la elonga tika totato la kombo na yo oleki nyonso nzambe oleki nyonso eternel de gloire yonde makasi na biso mokonzi yonde likia na biso nzambe na nguya tika mitima na biso tato la yo tika totombo la yo oleki likolo na nyonso nzambe merci père de gloire merci père éternel ozali nzambe likolo na nyonso oza nzambe oleki likolo na nyonso éternel mon Dieu yango topamboli kombo na yo totomboli bosantu na yo okuma malikolo na nyonso nzambe osanjola manao libela na libela yonde mosungi malamu yonde mobateli malamu mopesi na kimia esengwa mitema na biso esengwa bomo na biso ezali epai na yo nzambe kolo tika topambola yo tika tokumisa yo oleki likolo na nyonso nzambe bolamu na yo papa na ngai emotama na kati ya bomo na biso bolamu na yo eternel notre Dieu ezipa mitema na biso papa na lola tolingi tomona nkembo na yo tolingi totatola bosantu na yo oza nzambe likolo na nyonso oza nzambe oyo abongwanaka te elikia mpe kimia mitema na biso ezali epai na yo nzambe papa na lola topesi yo merci nzambe topesi yo merci nzambe na ngai oza malamu eternel notre Dieu mosungi ya basantu eliki ya baengebene nyonso ezali yo nzambe yango totomboli kombo na yo totomboli bosantu na yo totomboli bonzambe na yo mokonzi yonde kumama na yo yonde esanjolama na yo oza nzambe likolo na nyonso oza nzambe likolo na nyonso eliki ya mitema na biso makasi ya bomwe na biso ezali yo nzambe ezali yo nzambe yango totomboli yo Yesu okuma malibela libela onetola malibela libela mokonzi nzambo aliki yo azali te makasi ya bomwe na biso eliki ya mitema na biso ezali yo nzambe ezali yo nzambe yango topamboli yo nkolo tokumisi yo Yesu oza malamu eternel mon Dieu swa lue swa beni papa na ngai esengo na biso ezali yo elikia na biso ezali yo nzambe papa na ngai merci otomba maliko na nyonso okuma maliko na nyonso eternel mon Dieu moroi nzambe nango oza malamu nzambe oza malamu papa yo obongwani te eternel notre Dieu swa lue swa beni mon Dieu moroi na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu Kristo haleluya Jésus oza nzambe oza malamu yango topamboli kombo na yo yango tonetoli bosantu na yo oleki likolo na nyonso kolo na lola e nzambe nana za lokola yo nana kokani na yo mokonzi oza malamu Seigneur oza malamu c'est notre Dieu sois le sois béni le créateur de ma vie le créateur de ma vie c'est notre Dieu e nzambe oza malamu oza esengo na biso papa yango totomboli yo yango topamboli yo yango tokumisi yo nzambe oza likolo na nyonso sois le sois béni mon Dieu na kombo na Yesu na kombo na Yesu Kristo, kombo na elonga, kombo na nguya nyonso. Alléluia Jésus. Sois le soit béni, le Père de ma vie, le Créateur du ciel et de la terre. Nzambo alikiba nzambe nyonso. Ezali yon kolo na nkembo. Sois le soit béni mon Dieu, na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Gloire à l'agneau de Dieu. Amen, amen, amen. Gloire au Seigneur. Bien aimé, au Seigneur, na bandeko, ba wala na biso live na télévision. Bolimbi si vraiment télévision j'ai moins problème ok na niveau ya computer alors bande konyo sur télévision bolanda psoka na live à Facebook toza pour na direct à partir ya tablette nzamba sunga bino to kota kaka mbala moko poto continuer musala nzambe ekende liboso ou bien kota na radio directement au rosala na yo connecté directement pour la gloire de notre Dieu kolo na biso so lokumu bien-aimé tozo tanga livre à Deuteronome chapitre 7 verset 14 bible abina biso boye Abi si mon peuple sur qui est invoqué mon nom, si me les prie et cherche ma face, et si se détourne de toutes ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Mais bien aimé, qu'on pousse à la liboso en Zambe, et cela que ça signe à humilité, on a auto sanango, qu'on reconnaître ma erreur na biso, qu'on reconnaître ma bien na biso, et ça signe à humilité liboso en Zambe. Et tant que yo pousse à ni bien aimé, au tien ma bolongo na on a sait, aux obéle la Zambe ya lola, aux obéle le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, bien aimé dans le Seigneur, Ata masumu na yoko maki motane loko la ngola Akoko misango pembe Akolimbi sayo Et la Bible me dit Quand il pardonne, il oublie le tout Yango zobo ne lanzambe Senga lanzambe te alimbi sayo Lolengo tambola ki journal elo Libota na yomo bimba Ndako na yomo bimba O ezala ki en dehors de la volonté de Dieu Bien aimé bandako be lanzambe Loba na kolo alimbi sa Loba na kolo alimbi sa Loba na kolo peto la yo Na makila na Yesu Christo Parce que Hébreux lobi na biso Tout d'après la loi Est purifié par le sang Et sans effusion de sang Il n'y a pas de pardon. Banda kobele na kolo lola. Ali misayo. Apetola yo. Namakila na Yesu Kristo. To bandi kobonde na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Prions au nom de Jésus.
Gloire à toi, éternel, mon Dieu, mon roi. Seigneur, je me présente devant toi avec ton peuple, mon Dieu. Naïna peuple au liboso na yon zambe. Naïna peuple au pona koulukelongi na yo. Naïna peuple au yon zambe. Pona kotombo la bosantu na yo mokondi. Eh, Yahweh, ozamala mou Seigneur. Yahweh, ozamala mou kolo nangaye. Nzambo, ozamala mou kolo nankembo. Nzambo, ozamala mou sungi na biso. Yesu Masia, nanya zalo kola yo. Nanya kokani na yon kolo. Nana salaka lo kolo mokondi. Yo mo santu, yo ba santu. Yo mo sungi ma lamu yo likia mitie manabiso oza nyoso nzambe pona tina nabiso eterna notre Dieu oya likio azalite Seigneur oya likio azalite nzambe papa na lola okuma manayo nzambe osanjo na manayo nzambe yonde mokondi abakondi yonde likia nabiso yonde kimia nabiso yonde mbuya nabiso yonde makasi nabiso oza nyoso ya bomo nabiso Seigneur tika to tombo la kombo na yo tika to pambo la bosantu na yo nzambe yoke nabiso mawa yoke langa mawa nzambe kolo limbisa bomo nanga Seigneur. Devant ta présence, mon Dieu, mon roi, je me prosterne, éternel notre Dieu, pour te demander pardon, Seigneur, pour te demander pardon, mon Dieu, pour te demander pardon, Seigneur Dieu de gloire. Yahweh Nanguya Nyonso, Nzambe Namakasi Nyonso, Kolo le Kanako Limbi San Zambe, Mabe Nyonso, éternel notre Dieu de gloire, Oka Kotanga Manakati Abo Monabiso, Nzambe Yolimbisa, Nzambe Yolimbisa Papa Nangai, Eh Yesu Christo, Nana Zalo Kola Yo, Nana Kokanina Papa Nangai, Nana Lekio Nanguya Seigneur, Yolimbisa Kabiso Papa, Peobo Sanaka Nyonso Nzambe, Olimbisa kabiso kolo obo sanaka nyoso eternal mon Dieu mon roi eh nzambe papa tombo mana yo papa kuma mana yo papa sanjo na mana yo likolo na nyoso ezali nzambe mosusu azate lokola yo mosusu azate lokola yo nzambe mosusu azate lokola yo eternal notre Dieu Yahweh soit le soit béni mokonjo za malamu mokonjo za malamu mokonjo le kinyoso mokonjo kuma mana yo mokonjo sanjo na mana yo pote o ale kiwa zalite o akokano azate nzambe mosungi malamu mobateli malamu Eliki ya miti manabiso ezali yon zambe papa yoke la biso mawa kolo yoke la biso mawa mokondi oza malamu nzambe na ngai Eliki ya miti manabiso esengwa bomo na biso ezali yon zambe na lola nana zalo kola yo mokondi nana kokani na o Yesu Kristo olimbi sakapso na mawa na yo na bolingono se notre Dieu nzambe yoke la biso mawa nzambe yoke la biso mawa mon Dieu mon roi enkolo mabe na biso elimbi sama mabe na biso elimbi sama se notre Dieu oza nzambe likolo na nyoso mosungi malamu mobateli malamu yondo batela kabiso yondo sunga kabiso nzambe na bolamu na yo na bolingo na yo nkolo na kembo nani alekio Seigneur nana salo kola yo nzambe tika to tombo la bosantu na yo tika to tombo la bonzambe na yo olekili kona nyoso kolo na ngai Nzambe na kembo, makila na yo, ele kana kopeto la, bomo ya moko na moko nzambe, makila na yo Yesu, ele kana kopeto la Seigneur, bomo ya moko na moko nzambe, na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo nzambe, Yesu Masia, mabota na biso, bomo ina biso, Yahweh to peto la ma, bandeko na biso nyoso pana ngai, ba peto la masina makila na yo, makila na ntalo, makila wele ki makila nyoso, eza makila na yo Yesu Kristo, kumisa ma nzambe, sanjo na ma nzambe, parce que la Bible me dit, sans effusion de sang, il n'y a pas de pardon. Il n'y a pas de pardon, Seigneur. Tu es le paille na yo. Limbisa nzambe. Yo ke la biso ma Seigneur. Yo ke la biso ma c'est notre Dieu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Oza nzambe. Oza nzambe. Oza nzambe. Oza nzambe. Obongwanite. Oza nzambe. Obongwanite Yesu. Oza nzambe. Obongwanite Yesu. Oza nzambe. Obongwanite papa. Pe oko bongwana te. Mokolo moko te oko change. Eh nzambe na lola. Papa oza malamu. Papa oza malamu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Hallelujah. Gloire à l'agneau de Dieu. Gloire au Seigneur des Seigneurs. Azan Zambe. Tika makila na yon kolo. Eba na kopetula. Makila na yon zambe. Eba na kopetula. Bomo ya moko na moko. E petula masina makila na yon zambe. Mokondi abakondi. Mosungi malamu. Mobateli malamu. Kolo alekina nguya nyoso. Kolo alekina makasi nyoso. Lokola yo azalite. Lokola yo azalite nzambe. Soa le soa beni mon Dieu. Toi qui es mon créateur. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu Christo. Hallelujah. Gloire à l'agneau de Dieu. Merci pour le sang. Merci pour le sang, Jésus. Merci pour le sang, Seigneur. Merci pour le sang, Jésus. Alléluia. Gloire à toi, éternel notre Dieu. Gloire à toi, le Tout-Puissant. Amen, amen, amen. Et...
Azamala mu bien-aimé betela Yesu maboko abongina lokumu abongina nkembo abongina masanjoli abongwanite azanzambe akotika la nzambe seko na seko oyaleki azalite bokonjine ko umela seko na seko azanzambe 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 akotika la nzambe na kombo na Yesu Masia aza elonga mitima na biso tika kombo na Yesu oyo ekuma ma etombwa ma emata seko na seko po ya zanzambe esengela kumisama esengeli ya mata biso to kita ya mata biso to kita bien aimé po zanzambe na biso aza elika na biso aza makasi na biso aza nyoso ya bomo na biso soki toza na pema eza maele na biso te makasi na biso te eza bolamu ya nzambe eza bolingo ya nzambe tika nzamba sala yo elema na ye moko propre nzamba sala yo elembo na ye nzamba sala yo ya motuya na miso na ye po zala tango nyoso na esengwa kopusa ne pana nzambe nzambo aleki ba nzambe nyoso akuma mana ye au nom de Jésus Christ. Amen, amen, amen. Gloire à l'agneau de Dieu, aza nzambe akotika la nzambe oya leki na nguya zalite bien-aimé. Toza toujours na livre de Chroniques chapitre 7 toke na verset 15 alobi na biso boye. De Chroniques 7 na verset 15 alobi boye. Mes yeux seront ouvertes désormais et mes oreilles seront attentives à la prière faite en ces lieux. Na 16 alobi, maintenant j'ai choisi et je sanctifie cette maison pour que mon nom y réside à jamais. Et j'aurai toujours là mes yeux et mon cœur. Mes bien-aimés, awa! Tant que Salomon assiste au Tonga Temple en Zambe, tant que Salomon dédicace sa temple, c'est alors que Nzambe a yela qui Salomon maloba oyo, pour permettre été, misu na Nzambe, matoi na Nzambe, motema ya Nzambe, ezana nako Salomon a tonga ki. Mais bien aimé dans le Seigneur, c'est sans contredit, c'est sans doute, plus tard dans la Bible, Paul a yeko ya Paul a lobi non, ce n'est pas le temple que vous voyez conçu par les mains d'hommes, mais a lobi c'est votre corps qui est le temple de Dieu. Si qu'on nzoto na biso et comme un temple en Nzambe, eze pa iwapi, Nzambe afongoli miso na ye, Nzambe afongoli matoi na ye, pe motema na ye et comme pa ina moto. Voilà pourquoi lobi, car Dieu a tant aimé le monde, il a donné son fils unique afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Voilà pourquoi Nzambe afongoli miso na ye mokola lelo. Pona bomo ina yo, atie lito ina ye, liboso ya monoko na yo, pona koyoka maloba yo koloba na ye, na nombre 14-28, alobi na biso, dis-leur je suis vivant, ainsi je vous ferai tel que vous avez parlé à mes oreilles. Bien aimé, ozoba lito ina ngaite, ozoba lito ya ndeko mosusu te, ozoba na lito ya nzambe na bomo, banda koloba na nzambe bien aimé, ete misu na ye mona yo, mato ina yo kamongongo na yo, mote maneza le pay na yo, eza la boutu eza la moy, ndako na yo, Josué alobi, moi et ma maison nous servirons l'Éternel. Toi et ta maison et vous devez servir l'Éternel bien-aimé. Yango zo bonde la Nzambe. Ndako na yo eza la sanctuaire en Nzambe. Ndako na yo ezale pa yo Nzambe aponi. E pa ekombone ko vanda. E pa ilito ine ko zala. Monoko ne ko zala wana. Misu ne ko zala wana. Pe motema na ye eza na ndako na yo. Bandako bonde la kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Mo santu yaba santu nyonso. Mo santu yaba santu nyonso. Eliki ya mitema na biso. Ezali obele yo Yesu Masia. Mo susu azati ya kokani na yo. Mo susu azati o aleki yo Nzambe. Tikabo lamu na yo. Tikabo santu na yo. Ezala partage na biso yawe na bibele. E Nzambe. Papa tobele libo santu na yo. Nzambe nangai. Mo tema nangeza la ndako na yo. Mo tema nangeza la yo se notre Dieu. Na lingi ete Nzambe. O sale nangai susu bolamu na yo papa. Na lingi na mona nkembo na yo. Na lingi na mona loboko na yo. Na lingi na mona nguya na yo. Yo, nangina mona makasi na yo Nzambe, nyoso ya bomo inanga se notre Dieu, ezwa ezwa elembo na yo, nyoso ya bomo inanga se notre Dieu, ezwa elembo pa ina yo se notre Dieu, e Nzambe, papa mona bomo inanga, Nzambe sunganga na bolamu na yo, Nzambe sunganga na bolingo na yo, Nzambe sunganga na nyoso eternel notre Dieu, nangina mona nkembo na yo, ndako nanga e comme sika na yo ya kovanda, ndako nanga ezwa ampleur ya sika, ndako nanga se notre Dieu, ezale pa ikombo na ko vanda, Josué alobi na biso. Alors, choisissez aujourd'hui qui voulez-vous servir. Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Et Nzambe, moi et ma maison aussi, nous te servirons, c'est notre Dieu. Jour et nuit, Éternel Dieu de gloire. Et Nzambe, nami kabie paina yo, nami tike paina yo, nami bondie paina yo, mo sungi malamu, mo bateli malamu, nami tike paina yo Nzambe, nami kabie paina yo Nzambe. Oh yawe na bipele, soki yote mo soa zalite, soki yote mo soa zalite Nzambe na ngai, ele mwa motema na ngai, eliki abomo inangai.
nangai ezali yo nzambe papa na nkembo papa na lola yondo simba kabomwe nangai yondo batela kangai tana notre dieu osama la munzambe nana lekio na nguya nana lekio na makasi eternel mo dieu mo roi e nzambe simba ngala loboko na yo tambolisanga na nkembo na yo tambolisanga na nguya na mokonzi namona nkembo na yo namona loboko na yo na tatola elonga na osa notre dieu osama mokonzi osama mokonzi osama mokonzi mokonzi ale ki ba konzi nyoso osama santu mosantu ale ki ba santu nyoso bokonzi na yo eleki likona nyoso papa na ngai bokonzi na yo yesu eleki likona nyoso nzambe yango nazo tombola kombo na yo nazo pambola bo santu na yo nazo tombola bo nzambe na yo papa oleki likona nyoso yawe oleki likona nyoso nzambe nguya na yo okoka na moto te c'est notre dieu eh nzambe na ngai osama la moitié na notre dieu nzambe osama la moitié na dieu de gloire nana salo kola yo kolo nana kokani na yo nzambe nana mona kalokola yo nzambe eternel mon dieu mon roi yonde makasi na ngai yonde likia bomwe na ngai yonde singa motema na ngai oza nzambe oza nzambe oza nzambe obongwani te kolo obongwani te nzambe oza malamu eternel dieu de gloire eh nzambe na lola nzambe na nguya nyonso nzambe na makasi nyonso makasi ya bomwe na biso elikia mitema na biso tozo tatola yo yesu po yo za elonga oza makasi na biso nzambe papa na ngai tika misu na yo mona ngai litoi na yo kamaloba na ngai motema na yo ezali liboso na ngai seigneur yambanga na presence na yo yambanga na presence na yo salanga bola munzambe salanga bola munzambe na mona nkembo na yo na mona loboko na yo na mona nguya na yo nzambe papa salanga bola mona yo eternel mon dieu salanga bola mona yo nzambe na ngina tato la monene na yo na tato la bosantu na yo oleki likona nyonso eternel mon dieu e nzambe na lola mosungi malamu mobateli malamu ezali yo nzambe oh Jésus, le roi des rois, le tout puissant, le créateur du ciel et la terre, osa nzambe na ngai, nzambe na lola, nzambe na nguya, eh Yahweh, lito ino yo kamaloba na ngai. Oezo utana motema na ngai nzambe, e mate pai na yo, oezo utana motema na ngai, e mate pai na yo, oezo utana motema na ngai nzambe, e mate pai na yo Yesu, e mate pai na yo Yesu, oezo utina motema na ngai, e mate pai na yo nzambe, nzambe na bomo nzambe na nguya, nzambe na makasi nyoso, eliki ya mitema na biso, ezali yo nzambe, yango na tombo li onkolo, yango na kumisi yo nzambe, oza malamu eternel mon dieu, oza malamu nzambe na bolingo, oza malamu eliki ya motema na ngai, Hallelujah. Gloire à l'agneau de Dieu. Akuma maza malamu. Akuma maza nzambe. Amen, amen, amen. Gloire au Seigneur Jésus, peuple nzambe. Akuma maza malamu. Akuma maza esengo na biso. Akuma maza bomo na biso. Akuma maye likia na biso. Yenzete ya mobesu bien-aimé. Atombwa manaye. Yenzete ya mobesu. Akuma mapona seko na seko. Apona biso to pesa ye lokote. Bien-aimé tala na kati ya bomo na yo. Eloko ni yo pesa nzambe. Po ete nzambe apona yo. Po leloko mana valeur na miso abato. Po lelo batuba mona yo. Po lelo batuba ye ba yo. Bien-aimé o pesa nzambe nini. Ofuta nzambe nini bien-aimé. Le contraire. Yo ke loko malamu. Nzamba sana katia bomo na biso alobi na biso boye yoka bien aimé kola alobi na biso je ne vous laisserai pas orphelin alobi akotika biso bana bitikete
akoya akovanda na kati na biso akotinde la biso molimo mosantu bien aimé le saint esprit oya akovanda na biso oya akobate la biso il sera avec nous tous les jours jusqu'à la fin du temps bien aimé tala eloko motuya o nzamba pesa biso mengai na yo to pesa nzambe eloko nini bien aimé tala na motema na yo eloko nini o pesa nzambe eloko nini se pesa ka nzambe na bomo ina yo eloko nini o bien aimé dans le seigneur nzambe akobete la ope tolo alo bien temo na ngai apesa ngai eloko oyo tika na bete la tolo bien aimé bobele ma sang joli na biso Bobele ma sang joli na biso bien aimé ma sang joli oyo tamezo comme pai na ye nzamba zo sepela ezalo ko la parfait o Maria Bukaki balobi parfait a grand prix bien aimé a buki yango na makolo na Yesu abandi ko sopela yango jida talia lobi oh esengeli to te kango mbongo ebele to sunga babola nkola lobi te asalango pona sepulcre na ngai aza ko ambome kor na ngai nzoka ne mabonde ni na biso bien aimé yango za ko ambome kor a Jésus or le parfait c'est la prière mais bien aimé dans le Seigneur ma bonde nous opé sa nzambe yango ne malasio ba 24 veillard baza ko zoba sopa na trône nzambe po nzamba sepela po nzambe apambola yo nzamba yo ka solo malasi na yo yango ne mabonde ni na yo bien aimé dans le seigneur bana ko tonda nzambe bana ko adorer nzambe lobela maloba esengo o ezuta na motema na yo na bolamo nzamba zo salela yo na bolamo nzamba sala libota na yo lolenga zo batela yo bien aimé dans le seigneur kino tango oyo bana ko tonda nzambe bonde la malobo zo matana motema na yo loba liboso ya nzambe tobonde na kombo na Yesu Kristo haleluya mosungi pe mobateli malamu elikia pe kimia mitema na biso ezali yo nzambe na bomoi ezali yo nzambe na lola ezali yo makasi ya basantu ezali yo elikia bayenge bene e nzambe mosantu kaka yo mosantu kaka yo mosusu azati lokola yo mosantu obiso toyebi nzambe ezali kaka yo Yesu ezali kaka yo Yesu Masia mosusu azati lokola yo mosusu azati lokola yo papa e nzambe na lola papa tika malo balanga ya motuya ekome pa yo zali Marubananga ya motuya eko mepa yo zali nzambe papa salanga bolamu papa salanga bolamu nzambe salanga bolamu nzambe salanga bolamu nzambe yawe salanga bolamu tika marubananga eko mepa yo zali marubananga matakire pa yo zali nzambe papa nangina mona nguya na yo nangina mona makasi na yo na mona loboko na yo nzambe nazo tato na elonga na yo papa mokonzi ya bakonzi mosantu ya basantu nyoso eliki ya mitema na biso mosantu ya basantu nyoso esengo bayenge bene eliki ya bayenge bene nyoso ezali yo nzambe na ngai yango na tomboli yo Yesu yango na tomboli yo Yesu oza malamu c'est notre Dieu e nzambe nana zalo kola yo nana mona kalokola mokonzi mosantu ya basantu eliki ya bayenge bene kimia mitema na biso ezali pai na yo nzambe e yawe papa soki yo te mosu azate nzambe soki yo te mosu azali te nzambe yango nazo tombola yo papa nazo tombola bosantu na yo ya minene ozo salela nga c'est notre Dieu nzambe na lola nzambe na nguya nyoso nzambe na makasi nyoso ya minene ozo salela nga c'est notre Dieu na mikabie pai na yo na mikabie pai na yo nkolo na mitike pai na yo nzambe na mitike pai no c'est notre Dieu yawe salanga bolamu yawe salanga bolamu nzambe kolo salanga bolamu eternel mon Dieu kolo salanga bolamu nzambe papa na mona nkembo na yo papa na mona loboko na yo e nzambe na lola e nzambe na nguya papa salanga bolamu na yo Yesu na ngina tatu la kombo na yo na tatu la bosantu na yo na tatu la bonzambe na yo kolo za malamu eternel mon Dieu kolo za malamu nzambe nani asalo kola yo nana kokani na yo mokonzi yo mosantu ya basantu nyoso o umela seko na mitema na biso kuma mana na bomo ina nzambe salanga bolamu Yesu na lingina tatu la yo na lingina kumi sa yo na lingina neto la mokonzi oza nzambe likolo na nyoso oza nzambe likolo na nyoso papa obongwani te Yesu obongwani te Yesu Masia okobongwa na ta mokolo moko te okobongwa na c'est notre Dieu oza malamu nzambe eliki ya mitema basantu esengo ya bomo ina ngai eliki ya motema na ngai ezali yo nzambe tika na pambola yo na bolamu nyoso zo sala na bolamu nyoso zo sala Seigneur tika na pambola yo nzambe lolengo zo batela bomo ina ngai ozo batela libota na ngai ozo sunga bana na ngai mwasi na ngai etonga na yo bandeko na conférence nzambe biso nyoso na maboko na yo ozo batela pe ozo sunga nzambe papa na lola kumisama
Sanjo la manzambe la bomoi. Netro mamo sungi maram papa langai. Ozali nzambe. Ozali nzambo bongwalite. Ozali nzambo bongwalite. Ozali nzambo bongwalite papa langai. To pamboli kombo na yo. To pamboli bon zambe na yo. To pamboli bo santu na yon kolo. Kuma malikona nyoso. Yawe sanjo la malikona nyoso. Mo sungi maramo ezali yo. Mo bateli maramo ezali yo. Seigneur. Yango na tomboli kombo na yo. Yango na tomboli bo santu na yo. Oza malamu nzambe. Oza malamu seigneur. Okuma malamu nzambe. Osanjo la malikona nyoso. Mo bateli malamu. Mo sungi malamu nzambe. E nkolo na ngai. Tala nazana pema. Nazana bomo e seigneur. Nafuta yo nini nzambe. Pona zala o nazale lo. Pona koyeba yo nzambe. Nafuta ki kombe pona yeba yo. Nzambe na ngai. Nzambe malamu. Mo bateli malamu. Mo sungi malamu se notre Dieu. Bobele bo lamu na yo. E tondi na motema na ngai. Bobele bo lamu na yo. E tondi sami na bomo e nanga meke. Nzambe natiko pona kende wapi. Natiko pona nazala nani. Kolo na ngana na ko kamba ngai. Lolenge yo kamba kangai. Nana ko sela ngai. Bola moyo sela nga nzambe. Azalite papa. Okelanga motuna lilingi na yo. Osalanga le lilingi na yo nzambe. Oboya kina zala nyama. Oboya kina zala mbisi. Oboya kina zala nzete. Okelinga motuna lilingi na yo nzambe. Hey Yesu. Papa osa malamu. Papa osa malamu. Papa le kili kona nyoso. Tika na tombo la yo. Tika na pambo la yo. Tika na sanjo la yo. Mokonja ba santu. Elike amitema. Baenge bene nyoso. Bandi melaka yo. Bapusa na kepai na yo. Pona komona nkembo na yo. Pona komona bolamu na yo. Bo santu na yo. Bo nzambe yo leki ba nzambe nyoso. Ezaka kayo Yesu Masia. O kuma manzambe. O sanjo la manzambe na lola. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Gloire à l'agneau de Dieu. Gloire au Seigneur des Seigneurs. Ozanzambe. Ozanzambe. Olekili kona nyoso. Ozanzambe obongwanite. Ozanzambe na nguya. Zambe na makasi nyoso. Okuma manayo. Osanjola manayo. Libela na libela ozanzambe. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Gloire à l'agneau de Dieu. Amen, amen, amen. Gloire à l'agneau de Dieu. Peuple Nzambe. Kolona lola akumama. Tika maloba yo lobi e matakino na tona nzambe. Na kombo na Yesu Masia. Tika maloba yo uti na motema na yo. Esepelisa motema nzambe. Na kombo na Yesu Kristo. Tika maloba yo uti kati na yo. Eza la parfum ero de. Liboso na nzambe na bomoy. Asepela na maloba na yo. Asepela na presence na yo. Liboso na ye. Nzambo ale kiba nzambe nyoso. Tika maloba na yo. Epesa nzambe sengo. Nzambe akana sala yo bolamu. Bolamu esila kate. Bolamu mokilo kwa sala yote. Bobele nzambe alola. Asala yo yango. Na kombo na Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Gloire au Seigneur des Seigneurs, peuple de Dieu. Nzambe na biso akumama. Eza na verset moko na Bible bien-aimé. Na kati ya conférence oyo ndeko na ngai. Na koma ko benga ngo verset répétitif. Chaque jour to bandotanga verset oyo. Parce que eza bola mwa nzambe. Eza promesse ezo kokisama. Chaque jour na kati ya bomo na biso. Na ebite soko so yebi ango. Soko so yebi ango nzamba zwa lokumu. Soko talika na psaume bien-aimé. Chapitre 68 verset 29. Psaume 68 29. Alobi na biso boye. Ton Dieu ordonne que tu sois puissant. Gloire au Seigneur. Maman, c'est bon, c'est sur ma téléphone. Maman, qui les a, s'il vous plaît. Alobi, ton Dieu ordonne que tu sois puissant. Bien-aimé, que la puissance de Dieu est à la partage na yo. Puissance en Zambé et kota na ndako na yo. Puissance en Zambé et touché bomo na yo. Puissance en Zambé et touché bana na yo. Puissance en Zambé et touché avenir na yo. Puissance en Zambé et touché ba génération na yo nyonso. Oye ba koya na sima. Omona ba génération de génération. De génération en génération. Eza la partage na yo. Nzamba ba tso mikolo bele na siya moi. O vivre longtemps sur cette terre bien-aimée. O koma loko na me touché la. Na kompo na Yesu Masia. Epe samela yo. Peuple Nzambe. Peuple Nzambe. Ça, ce n'est pas l'homme. Ba matisi ba pété a tomboni ma pekate. O eza Nzambe nde alobi. Ton Dieu ordonne que tu sois puissant. Bien aimé, lokolo za na nguya. Siko tozo telema, tozo kota. Na monde nyoso e deranjaka vina yo. Monde nyoso e deranjaka libota na yo. Bien aimé, tozo attaqué. Parce que tu as la puissance de Dieu. Ton Dieu t'a donné la puissance. Parce que eza ordonnance céleste. Eza ordonnance à mokilité, bien aimé. Eza ya Nzambe. Kola lobi a pesyo nguya. Likolo na nyoso. Tu marcheras sur les serpents, sur les scorpions. Et sur toute puissance de l'ennemi. Et rien ne pourra te nuire, bien aimé. Yango
pour un moment oyo aux hôtels mais la force non soit ténèbres oyo tels ma capon combattre ma vie à bas dans zambe aux hôtels mais la force non soit sorcellerique il y a magie blanc magie noire non soit bien aimé tozo renversé en haut il y a barose chrétien non soit tozo renversé en haut na combo na Yesu Masia et à la nuit sans effet banda combo de la combo na Yesu alléluia. Seigneur notre Dieu de gloire, tika kombo na yo leki ba kombo na se tombwama. Kombo leki ba kombo na so nanguye tombwama nzambe. Bo santu na yo, o leki bo santu nyoso. E moni sa manzambe. E Yesu Masia, nana kobundi sabiso, alo beti alongi biso. Nana kobundi sabiso, alo beti alongi biso nzambe. Azalite nzambe. Azalite pe akotika la kozalate. Akomona na te nzambe. Mokote akolonga biso. Na maboko no yanguya Seigneur. Mokote akolonga biso se notre Dieu. Na loboko no yanguya Seigneur de gloire, nana kolonga biso mokonzi, nana kolonga biso nzambe, moto kolonga biso azalite, na loboko na yanguya Seigneur, na loboko na yanguya nzambe, toza balongi, nous sommes plus que vainqueurs, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés, oh Jésus, nous sommes plus que vainqueurs, oh Jésus, nous sommes plus que vainqueurs, oh Jésus de Nazareth, le roi des rois, le tout puissant, nous sommes plus que vainqueurs, oh Jésus le créateur, nous sommes plus que vainqueurs, tu es le roi des rois. Tu es le Tout-Puissant, tu es le roi des rois, Seigneur, le Seigneur des Seigneurs, et Nzambe, Nana Zalo Kolayo, na telemeni force nous soit molili, force nous soit ténèbres, oya monda molili, oyezo combattre via peuple na yo, Nzambe na kombo na Yesu, Nzambe na kombo na Yesu, na telemeni nyoso, oye ou tue paye na ote Seigneur, oyezo confesse kombo na ote Nzambe, na kombo na Yesu Masia, na bandiko neutralisé, na bandiko baby sans Nzambe, puissance nous soit molili, puissance nous soit ténèbres, Nzambe, na kombo na Yesu, na kombo Kombola Yesu, na kombola Yesu, na kombola Yesu Masia, Nzambe na ngai, to bebi si nyoso, to detrui nyoso Nzambe, na kombola Yesu Masia, na kombola Yesu Masia, Nzambe ya lola, Nzambe ya bolingo nyoso, Nzambe ya makasi nyoso, ezabo beleo papa na ngai, ezali yondole ki nyoso kolo, yondole ki nanguya nyoso mosantu ya ba santu, eliki ya ba santu, eliki ya ba yenge bene, ezali yon Nzambe, enkolo na lola, Nzambe na bolingo nyoso, Nzambe nanguya nyoso, eliki ya mitema na so ezalion zambe to belelio mo santu ya ba santu to belelio mo santu ya ba santu papa ezalion kolona ngai ezalion zambe na bomo ezalion zambe na nguya ezalion makasi ya ba santu ezalion elikia ba yenge bene papa tika to pambola yo tika to tombola yo yo zanzambe olekinyo so papa na ngai yo zanzambe olekinyo so kolona lola olekinyo so kolona nkembo mitema na biso ezalia yo mitema na biso ezalia yo Tikato tombola yo, tikato pambola yo, tikato kumisa yo, mosantu ya basantu, mosantu ya basantu, ozange bandeli, ozanga pe suka nzambe, ozange bandeli, ozanga suka nzambe, to telemeli force à ténèbres, one sozo combattre ma vie na biso, to renverse nyoso nzambe, to renverse yango mon Dieu, na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Kristo, to renverse force nyoso à ténèbres, ezala détruit, ezala détruit, ezala détruit, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, ezo telemeli ma vie na biso, ozo combattre ma vie na biso, na kombo na Yesu Kristo, tozo renverser mon Dieu, toza ko renverser ango, na kombo na Yesu Kristo, ezala détruit, ezala détruit mon Dieu, ezala nile sans effet, ezala nile sans effet, na kombo na Yesu Masia, bo santu na yo, bon nzambe na yo, ole ki bon nzambe nyoso, ole ki bo santu nyoso, epesa me na biso kolo na ngai, oza nzambe malamu, nzambe na lola, nzambe na nguya, Yahweh, sois le soit béni mon Dieu. Yahweh soit le soit béni mon Dieu. Les créateurs de ciel et la terre. Ozan Zambé Nanguya. Ozan Zambé Malamu. Ozan Zambé na Bolingo. Eliki amitié manabiso. Ezalion Zambé. Ezalion Zambé. Tikato tombo la kombo na yo. Tikato kumisa yon Zambé. To renverse. Force ne soit ténèbre. To renverse ango mon Dieu. Na kombo na Yesu Masia. Force ne soit ténèbre mon Dieu. To renverse ango. To renverse force ne soit ténèbre. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Ezala détruit. Ezala détruit. Ezala nile sans effet. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Bo santu na yo. Ole ki bo santu nyoso. Emoni sa man zambe. Mi limo nyoso. Mi pepe nyoso ya mabe nzambe. To bebi si ango. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu Kristo. E nzambe. Yolo bi na biso. Tu ordonne ke toza la puissance.
Tu ordonnes quelque chose à la puissance âme. Nous sommes puissants par Jésus. Nous sommes puissants par Jésus-Christ. Lui qui nous a aimés. Lui qui nous a donné la force. Lui qui nous a donné le pouvoir. La puissance, mon Dieu. Contre tous les esprits qui ne confessent pas ton nom. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu Masia. Et Nzambe. Nous sommes plus que vainqueurs. Nous sommes des vainqueurs. Nous sommes des vainqueurs par celui qui nous a aimés. Oh Jésus, sois le soit béni. Oh Jésus, sois le soit béni. Le Dieu de ma vie. Le Dieu de ma vie. C'est toi, éternel. Le Dieu de ma vie. C'est toi, éternel. Et tant ta main, c'est notre Dieu. Dans toutes les familles, mon Dieu, mon roi. Pour nous combiner dans la gnosse. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Alléluia. Gloire au Seigneur Jésus-Christ. Amen, amen, amen. Gloire au Seigneur Jésus bien-aimé. Tous ont menacé esprit nous sur un retardement. Au moins, on a montré comprendre que tes vies n'aient zaka en retard. Ma camionne se zaka en retard. Bah, mon souba zaka évolué. Mais ma camionne est toujours en retard. Tous ont tellement esprit nous sur un retardement. Tous ont chassé esprit nous sur un blocage. Il y a freinage bien-aimé. Et quoi y en a assez? Mon côté à long aïo bien-aimé. Oh, y a quoi le blocage de bosso à vie naïo. Oh, y a quoi tiens le piège de bosso à vie naïo. À long aïo t'es. Tu as la force de Dieu, tu as le pouvoir de Dieu, tu as la puissance de Dieu en toi, bien-aimé. Tu dois invoquer ce Dieu merveilleux, ce Dieu puissant, ce Dieu qui est rempli de sagesse et de force, bien-aimé. Pour nous renverser, nous sommes à blocage, nous sommes à freinage, nous sommes au retour, mais la boum, y'a pas d'ensemble. Banda ko koïsa, nous sommes assez. Na kombo na esumasia. Banda ko bonde la, alléluia. Seigneur, au nom puissant de Jésus, au nom de Jésus, mon Dieu, mon roi, nous autres, la force nous soit ténèbre. Nous avons ma paix, y'a mon lili, y'a mon gouna, pour nous combattre le peuple na yo. Nzambe na kombo na Yesu, na kombo na Yesu Masia, mon Dieu, mon roi. Eh, nzambe a lola, nzambe a bolingo nyoso, nzambe a makasi nyoso, bobele yo papa nangai, wale kiyo a zalite, tika bolamu na yo, tika bo santu na yo, et mon tsama na kati abo mon abiso nzambe, ole kili kona nyoso eternel, mon Dieu, mon roi. Eh, nzambe, papa telema o sala, papa telema o sala, bolamu ne moni sa manzambe, nguya ne moni sa maternel, notre Dieu, yawo sa malamu, wale kiyo pe a zalite nzambe, akotika la peko zalate, akomona na temo kontina ngai po yondo za nzambe osimba bomo na biso osimba mitema na biso yawe na bibele bobele nguya na yo loboko na yo esa monene kat na bomo na biso loboko na yo nzambe etonda na nguya eterna notre Dieu yango to tombolio yango to pambolio yango to netolio osama la musela notre Dieu osama la nzambe okuma mo sanjo na Yesu Masia nzambe na nzalo ko na yo nana kokani no mokonzi ozelonga na biso yonde makasi na biso yonde likya na biso yonde sengo na biso eh nzambe na ngai eh nzambe malamu nzambe na lola mosungia kokamwa mobateli malamu eliki ya mitema na biso ezali bobele yo Yesu Masia papa sois le soit béni mon Dieu sois le soit béni mon créateur sois le soit béni mon roi ezali yondo za nzambe ezali yondo za nzambe ezali yondo za nzambe o tombo ma Yesu o kuma ma Yesu oleki nyoso papa na ngai o kuma ma Yesu oleki nyoso nzambe oleki nyoso éternel mon Dieu papa za malamu sois le soit béni. Le Dieu de ma vie, le Dieu de ma vie, c'est toi, Seigneur. Le Dieu de ma vie, c'est toi, Jésus. Le Dieu de ma vie, c'est toi, éternel. Oh mon roi, nana saloko na yo, nana kokani na mo kondi. Oza nzambo a l'équipe nzambe nyoso, nzambo a tonda na nguya nyoso, nzambo a tonda na makasi nyoso. Ezali yo mo kondi na ngai, ezali yo nzambe na nguya, eliki a motema na ngai, ezali yo nzambe. Yango na zo pambola yo, yango na zo tato lelonga na yo. Okuma maliko na nyoso, osanjo maliko na nyoso, mosungi malamu, mobateli malamu, ezali yo nzambe eliki amitié manabiso papa na ngai nyoso ya yote ya blocage ya freinage nzambe na ngai to renverser ango pe to rendre ni sans effet au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus tikabo santu na yo tikabo lamu na yo elata mitié manabiso Seigneur ou mela seko na bomo na biso ou mela seko nzambe na kati ya mitié manabiso na kati ya bomo na biso oza nzambe obongwa ni te mokonji oza nzambe likolo na nyoso o aleki wa salite ya solo nzambe. Sois le soit béni mon Dieu mon roi na kombo na Yesu Kristo kombo na nguya kombo na elonga ezali ya nzambe. Hallelujah, le Dieu d'Israël, le Dieu puissant, yo bongo na kate, yo bongo na kate nzambe, papa za malamu, papa za malamu na kombo na Yesu, na kombo na Yesu Kristo. Hallelujah, gloire à l'agneau de Dieu, gloire au Seigneur des Seigneurs. Amen, amen, amen. Bien-aimé à solo, tango yozo renversé, ezo za la paix renversé. Tango zo buka, ezo buka na pe nengo zo buka. Tango zo bebi sa, ezo beba pe bien aimé dans le Seigneur. Ah, yango mo pango eza na loboko na yo, eko ki jamais ko échouer.
ata mukolo moko te okwechoué na kombo na Yesu Christ. Naza toujours na psaume 68 na kiti na verset 36. Alobi na biso boye. De ton sanctuaire, ô Dieu, tu es redoutable. Le Dieu d'Israël donne à son peuple la force et la puissance. Aïe, Jésus. Eh, béni soit Dieu, béni soit Dieu, béni soit Dieu. De ton sanctuaire, ô Dieu, tu es redoutable. Psaume 68, 36. De ton sanctuaire, ô Dieu, tu es redoutable. Et pas à vendre dans le kembo, na trône éternel et bien-aimé, il est redoutable. Qui peut se comparer à lui? Nana ko tele maliboso a nzambe a boye. Nana ko lo baleke na makasi. Il est un Dieu redoutable. Et puis, deuxième paragraphe à l'obi. Le Dieu d'Israël donne à son peuple la force et la puissance. Ah, Yesu. Loba nan amen, amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Alors, il donne à son peuple, pas à n'importe qui, mais à celui qui est son peuple. Il donne la force et la puissance. Bien aimé, Bien aimé, maintenant nous avons la force. Est-ce que Okobanga Ndoki? Yo mutoza na force, bien aimé. Ndoto mabe, est-ce que Okobanga sa yo? Okobanga lisusu te. Parce que oza na force. Yami balé a pesibiso sou puissance. Omoni na psaume 68, 29. Alobi nini, ton Dieu ordonne que tu sois puissant. Na verset 36, alobi, l'Éternel donne à son peuple la force et la puissance. Parce que abi ke moto aza puissant. A imposa kaba enorme na ye. Mutu aza puissant. Soka lobi makambu bat baroto sango. Mutu aza puissant. A banga kate ko impose ba loi. Na batonyo se foba to sa ye. Yango yo pozo kende ko impose ba loi. Na monda tenebre. Ba socio ba yaka na maladie. Ba demo ba yaka na pauvreté. Ba demo ba yaka na sécheresse. Ba demo ba yaka soki na makamu nini. O toko ye ba bien aimé. Ba na ko impose li kolona bango. Ba zana droit te na vina yo. Ba zana droit ko tcha maladie te. Si yave deja la maladie dans ta vie. La maladie a quitté nzoto na yo, a libéré corps na yo, a bima kende, parce que tu as la puissance et tu as la force de Dieu. Banda kobonde le sala mabongo, na kombo na Yesu Masia, commence à prier. Alléluia. Nzambe le créateur du ciel et la terre. Tu es redoutable dans ton sanctuaire, mon Dieu. Là où tu te trouves, mon Dieu, mon roi. Tu es redoutable, la Bible me le dit. Nzambe abolingo lokola yo. Nzambe malamu lokola yo. Nzambe sengo lokola yo. Nzambe asunga kabiso lokola yo. Nzambe azo pia biso ba promesse na ba richesse. Nzambe. Liloba moko kaka. Etondi singa na nguya. Liloba moko kaka. Epe singa makasi. Liloba moko kaka. Echange vie na ngai. Liloba moko kaka. Echange makambo na ngai. Liloba moko kaka nzambe e bongolisi makambo nyonso. Eh, quel privilège d'avoir un Dieu comme toi. Quel privilège yakoza na nzambe lokola yo. Quel privilège mon Dieu. Quel privilège mon Dieu. Quel privilège mon Dieu. Quel privilège mon Dieu d'avoir un Dieu comme toi. Quel privilège d'avoir un Dieu comme toi. Quel privilège. Quel privilège. Quel privilège mon Dieu d'avoir un Dieu comme toi, Seigneur. Tu es un Dieu redoutable, un Dieu puissant qui m'a donné sa puissance, un Dieu qui est rempli de force qui m'a donné aussi sa force, mon Dieu. Yahweh nazo kelemela maladie nazo coordonner na maladie stop na bomo ya bana nzambe pauvreté na lobi na yo stopper maladie na bi na yo tika telema bima na nzoto bana nzambe pauvreté na bengani yo stérilité na bengani yo na kombo na Yesu ale bima ale bima ale bima libère le corps des enfants de Dieu libère le corps des enfants de Dieu au nom de Jésus au nom de Jésus ale libère maintenant au nom puissant de Jésus-Christ na kombo na Yesu Masia e nzambe o nyoso ya mabe ya molili ya ténèbres maladie zo de régner na bomo ya bana nzambe maladie ya tiber na zo bengana yo na kombo na Yesu maladie ya diabète na zo bengana na kombo na Yesu.
maladie à cancer, nazo bengano na kombo na Yesu, maladie à sida, nazo bengana yo na kombo na Yesu, na via bana nzambe, tu n'as pas de la place, tu n'as pas de la place, tu n'as pas de la place, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, et nzambe. Tombo mana yo nkolo, tombo mana yo nzambe, li ziba na mai na bomoi, li ziba ya ba santu, li ziba ya ba yengebene, ezali yo nzambe, eh Yahweh. Eh Yahweh, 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 eh Yahweh. Nzambo za malamu, nzambo za malamu, nzambo za malamu, nzambo za malamu, nzambo za malamu. Eh Yesu Masia, yonde sengo na biso, yonde lika na biso nzambe, yo makasi na biso papa, oza malamu c'est notre Dieu, oza malamu nzambe na biso. Okuma manayo, o sanjo na manayo papa, o zamala mou seigneur, merci Nzambe, merci Nzambe, merci mou sunga kokamwa, merci mou bate ni malamu, elike amitie manabiso, Nzambo a sunga kabiso, Nzambo a bate la kabiso, ezalio Yesu Masia, hallelujah Jezi, mou bate ni malamu, mou sungi malamu, ezalio Nzambe na bomoy, ezalio Nzambe na nguya, okuma mou sanjo na ma, likono na nyoso, oza Nzambe, ba maladi nyoso ya mike mike, ba fievre, mou de tete, libu mou pasi, ba vant, nyoso na kombo na Yesu tozo linga ngo basinga tozo linga ngo basinga nyoso ya barimatisme tozo kweisa na kombo na Yesu na kombo na Yesu elonga biso te e bima eke ne mosika au nom de Jésus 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 na kombo na Yesu e libere mo mwa bana nzambe e libere mo mwa bana nzambe na kombo na Yesu Masia hallelujah gloire à l'agneau de Dieu. Notre Dieu est merveilleux. Hallelujah. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Betela Yesu wana maboko e azali nzambe. Azali longa na biso paza makasi na biso. Ye makasi na biso ye longa na biso. Azali nzambe, azali nzambe. Abongwani te pe akobongwana te. Bo santu na ye leki bo santu nyoso. Pe bo nzambe ne leki bo nzambe nyoso. Aoumela, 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 seko na seko, na bomwe na biso, na mitema na biso, bipa nyoso tozali, bana na biso, nzambe aoumela kati na bomwe na bango, azipa biso na makila na ye, azipa biso na bolingo na ye po azan nzambe, abongwa na kate, pe akobongwa na te, amen, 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 gloire à l'agneau de Dieu. Nzambe na lola akuma mapepla nzambe. Kolo azamala mwa zabo ningo pe aze sengo na biso. O nyoso tozale zali nzambe na bomoy. Sans nzambe tozane loko te. Sans Jésus nous sommes rien. Peuple de Dieu, laisse-moi te dire une chose. Christ et Bible bina ngay. Dieu a tant aimé le monde, il nous a donné. La personne que Dieu nous a donnée était sortie en Dieu lui-même. Il est venu dans le monde. Il a revêti le corps de l'homme parce qu'il avait dit créer l'homme à notre image. Akwa kwa jamais la image à nyama. Akwa jamais kwa na image à nzete. Non la image à mbisi. Mais aye na image à moto. Oya kelaki ne lingi na ye. Voilà pourquoi nzamba zo peso valeur. Voilà pourquoi nzamba zo mono za moto pamba te. Lokwa bamso ba rabi so ba tu pamba. Bien aimé za mutu pamba te. Oza mutu a valeur o nzamba pona. So ki nzamba poni o bien aimé. Oza mutu a valeur. Tala David bien aimé. Dans la histoire à David, dans les bas âges, à partir de 10 ans, David a sa kota na zamba pour abattre la banyama papa na ye. Nzambe a yo ke liye mwano yo mawa. Nzambe a yo ke liye mwano yo mawa, bien aimé dans le Seigneur. Abimisye na kati a zamba. Ako kipe ko salango yo pay na yo. Soki oyinama ki na fami, soki baninga ba yina ki yo, ba mwana ki yo pamba bien aimé. Nzambe a za kapable a yape abimisa yo. Loko la po so bima, o so bimo ko zonga su na bo umbute, na kombo na Yesu Masia. Gloire à l'agneau de Dieu. Bien aimé dans le Seigneur, nzambe a salaka makambo yo, eza impossible pa yina bato. Nana tia ki kake David, akwa yo koma mokondi na Israel. Nana tia ki yeka bien aimé, David a zaki na bayane, ba zaki bengambe, ba zaki ba guerrier, ba zaki na ba grada minene na katia armée. Mais ba mona ki bangote, nzambe mona ki nde David. Pona nina mona ki David, parce que à tout moment, David a zaki peme na bampate. David a zako lumba sur la bampate. Or nzambe na biso alingarande ba berger. Nzambe alingaka ba berger bien aimé dans le Seigneur. Lokola nzamba mona ki David a komi deja na solo ba brebi na nzoto na ye. Nzamba lobite esenge na tumbulande oyo.
atumbola ki David bien-aimé. Lolenge moko nzamba zo tumbola ope lelo. Aza capable abimisa ba mususu bana kati ya mabulu ozomone na bomo ya zo tambola me basi ba kunda ye kala nzamba zo bimiso mukola lelo na kompo na Yesu Masia. Soki ba ndoki ya fami ba tia ki yo misu bien-aimé bakolonga yo te. Bakolonga yote, bakolonga yote na kombo na Yesu Kristo. Parce que oaza kati na yo est plus grand que celui qui est dans ce monde. Amen, amen, amen. Nzamba samara mwa zabo lingo, betelay na mwa maboko. Betelay mwa boko na mwa cri de joie. Akuma mwa samara mwa zabo lingo. Mosantu loko na ya zate. Bandamo kile banda kilo lelo. Eza na motote akokani na nzambe na bomo inanguya. Na makasi tuna mayele. Aza nzambe. Aza nzambe. Awu melaseko na mitie manabiso. Na kombo na Yesu Kristo. Siko ozo bonde la nzambe. Ozo tika butuna maboko wa nzambe. Ozo kababana na maboko wa nzambe. Libota mobimba. Na sialo boko wa nzambe. Ete nzamba bate na biso. Butwe za la malamu kino tongo gotana. Bonde la pona mboka na biso Kongo. Nzamba suna makamnosele ka malamu. Kimye za na mboka na biso. Tomo na suste makila eta. Kasi nzamba pesa kimia sur tous les plans na kombo na Yesu Masia tobonde libanso. Alléluia. Seigneur, nous te disons encore un grand merci, mon Dieu. Papa, nous recommandons cette nuit entre tes saintes mains, mon Dieu, mon roi. Merci de nous avoir écoutés, Seigneur Dieu de gloire. Merci, Seigneur notre Dieu, d'avoir écouté la prière de tout et chacun de nous, mon Dieu. Voilà pourquoi nous t'abandonnons, Seigneur notre Dieu, notre nuit, Seigneur, entre tes saintes mains. Jésus, nous voulons que toi seul tu sois avec nous. Et Nzambe, oh protéger Bisso pendant la nuit. Oh garder Bisso pendant la nuit, Seigneur notre Dieu. Que le sang de Jésus nous couvre, Seigneur notre Dieu de gloire. Afin que l'ennemi ne puisse pas nous voir, Seigneur. Et Nzambe, Baba bon même ne babomba mina oya lekini kolona nyonso nzambe na nga opambola moku mama bandoto nyonso ya mabe to telemeli pe to renverser yango na kombo na Yesu Masia ezala détruire les sans effet tika nguya na yo puissance na yo elata mabota nyonso tola na kimia tola mukana kimia nzambe batela mboka Kongo sunga makamo nyonso nzambe o bazobongisa pona kimia na mboka Seigneur yawe simba ba parti nyonso Yesu Masia mitema na mangoza la kofungama pona koluka solution dans l'amiable dans la paix dans le Seigneur en fait que notre pays, c'est notre Dieu de gloire. Et soit en plaire à Sika. Et soit histoire à Sika dans le monde. Oh, Seigneur notre Dieu. Bande konyo soit au téléma. Pour la koboune la mboka kongo nzambe. Totiki bango pe na sialo boko na yo. Pambola bango pe sa mamaka si éternel notre Dieu. Pour être nyon se zonga normal. Lokoumou e zonga pa na yo. Oza mo kondina biso. Oba telibiso. Nyon se le ki malamu. To pamboli o zali nzambe. Okouma malikona nyon so. O sanjo na mapo zali nzambe. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Kombo na nguya, kombo na elonga. Alléluia. Gloire à l'agneau de Dieu. Amen, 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 amen. Gloire à l'agneau de Dieu. Qu'on en a besoin sur le coup, mon bien-aimé. Bandeko, on a prié à la télévision. Vraiment, le lot. Bolim bisa biso live to ko tia ngote ezuma problème ou ke meto che rediffusion ya ba priyam sou sala ki matinal ezo le kana télévision soko sisi a ko la nango susu c'est une grande bénédiction nenge to loba ki to na service le 28 o ya biso ya conférence le 28 janvier ko tia ngote toujours na mabondeli nzamba sunga biso ma monsieur le kamalamu pour que musala oyo e kende liboso bande ko bona radio nzawa pambola bino na zumo na bande ko ba mboke bele awa ko la pambola bino na France na Angleterre na Hollande na bipai nyoso bozali na Belgique kola mona bino sabino bolamu ebele nzamba pambola bande konso bona Facebook ba nyoso bana telephone nzamba pambola bino ebele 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 koleka tika lola efunga mapona mabota nyoso tika nzambe alola oya sala kabolam pona bana ye akitalisu na butwa lelo na mabota nyoso pe asala bolamu na mabota nyoso nzambe mona ba posa na bino pe akokisa yango eloko moko teza la difficile na vina yo nyoso eza la facile na kombo na Yesu Kristo nzamba tele mabundela yo bitumba nyoso yo mona kate nzamba tele mabundela yo na kombo na Yesu Masia zala toujours la tête et non la queue sois toujours victorieux tu ne seras jamais vaincu bien-aimé tu seras toujours le vainqueur tika nzamba tele ma abundela bana na yo afungula mabota na yo alongola maladi na nzoto na yo alongola ba problème nyoso apesa o mokanda ozwa kimia na kombo na Yesu na kombo na Yesu. Yawe osa malamu. Ba santu batale la kayo po ekime na biso ezepai na yo. Na mona te nzambo ya kokani na yo. Yawe kombo na yo Père éternel. Kombo na yo admirable. Kombo na yo Dieu puissant. Kombo na yo le conseiller. Nzambe. Kombo na yo Prince de la paix. Nzambe oto yebi azaka moko.
Eza bobele o Yesu Masia. Onima ki koufa po na tina na biso. Yango jazolo ba na biso. Na 1 Jean 20, verset nango. 1 Jean chapitre 5, verset 20. Alobi na biso, nous savons que le Fils de Dieu est venu. Et qui nous a donné l'intelligence pour connaître le véritable. Et nous sommes dans le véritable. En son Fils Jésus Christ, c'est lui qui est le Dieu véritable et la vie éternelle. Seigneur. Soki na yote bo mo ezalite, soki na yote bo la mo ezalite, soki na yote makasi ezate, soki na yote guérison ezate, soki na yote puissance ezate, soki na yote toko sala eloko mokote. Yango Bible bise ne ni par la force, ni par la puissance, mais c'est par mon esprit. Qui es-tu grande montagne devant le peuple de Dieu? Tu seras aplani, tu seras aplani, tu seras aplani. Qui sera aplani? Oh maladie, osa aplani. Manque de papier, osa aplani. Stérilité, osa aplani. Nyoso, pauvreté, sécheresse, osa aplani na kombo na Yesu. Tika lola esepela, na prière aboutoua lelo. Tika lola kitsabiyano, na prière aboutoua lelo. Ete ma bota nyoso etato la, Yesu azan zambe. Okuma ma papa, merci zambe. To pesho lo kumunyoso. Kembo masanjo ne matepa na yo. To bandaki na kimia. To suksi na kimia. Butwe za la malamu. Bandoto nyoso mabe. To bengani yango. Na kombo na Yesu Masia. Nyoso ya ba femme de nuit. Nyoso ya ba mari de nuit. To bengani yango. Na kombo na Yesu Masia. Eza la ni le sans effet. Nzambe nanga merci. Tika bola mune mouni sa makata biso. Pe mabota oyo. E pambo la yo. Oza nzambe liko na nyoso. Na kombo na Yesu Kristo, kombo na elonga, neto lo bibanso. Amen, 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 amen. Acclamons le roi des rois, acclamons Jésus. Il est le roi des rois, il est le tout puissant. Il est le roi des rois, il est le tout puissant. C'est lui qui a créé les cieux et la terre. Azan zambé na biso, azan zambé monene, zambé na nguya. Nzambe monene, nzambe monene, nzambe nangayo, kuma malibela. Nzambe monene, nzambe monene, nzambe monene, nzambe nangayo, kuma malibela. Moneno yeleka, nzambe monene. Nzambe monene, nzambe monene, kuma malibela. Peuple de Dieu, pa ezwamio, lobamba la misatu, victoire, victoire, victoire à l'agneau. Victoire, victoire, victoire à l'agneau. Bete la Yesu maboko e, you. Zambe aza monene, aza monene. Il est le roi des rois, il est le roi des rois. Oh, Jehovah Jireh, Jehovah Nissi. Jehovah Jireh, Jehovah Nissi. Chamakanda, eza bobele Yesu. Mwenzeji wa maluzi, eza bobele Yesu. Yepo anzambi wa misumba, eza bobele Yesu. Mungu ni mwema, Mungu baba, eza kaka Yesu. Mungu ni mwema. Ah, tika nzamba kum ato mama. Tika nzamba bimi ne konese kumisa Yesu. Eh? Bakongo balobi nzambe mpungu. Akuma matulendo. Akuma mamata amata kaka libela libela. Bisoto kita ya mata na ye. Aza nzambe. Kola lola pambo la bino. Bolani na kimia na Yesu Masia. Tokutani lobi na tongo. Par la grâce de Jésus Christ. Portez-vous bien. Good night, bonne nuit, butumalamu, bye bye bye. Merci beaucoup. Merci Mingi, merci beaucoup. Merci Mingi. Kola mona bino sabino bolamu bene. Merci mama. Merci beaucoup. Bolamu nzambe zipa bino nyoso. Tika lole sala bino bolamu bene. Merci beaucoup. Lola isepela. Obola mo nzambe sili komoni sama. Nzambe na biso akuma malikona nyosu.
Amen, amen. Ah, voilà. Bola na kimera esmasia. Merci beaucoup. Au bas téléphone, to katisko, yo suicide. Gloire à l'agneau de Dieu. Voilà. Jésus est merveilleux. Ngolupe bola mwanzambe si pabino nyonso na kombo na Yesu. Voilà. Bye bye. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Que le Seigneur vous bénisse. Merci beaucoup. Good night, everyone. Thank you so much. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Have a wonderful good night. God be with you. See you tomorrow morning. 6 o'clock. We start our service in the morning tomorrow. Thank you. Bye-bye, everyone. Bye-bye.